Nalobi na mboli na likambo eloko ya salite nazanga na ye ntina aza ta na valeur te ngai nakende kobalola maloba mpo na ye mpo ye aza nani yango ye aza neti nani ye na vie na nga oyo oh, ngai so nalobi ne likambo na ye lisusu naye kobalola maloba aza nao nani yango eloko wana ya salite wana le mosusu lelo na butu nde tozolamuka na ntango so asubi na mbeto aza nani yango masuba wana ye aza moto ya mai asubaka tous les jours na mbeto asubaka botuna ba ex na ye awa basuba asubaka na mbeto sikoyo oyo bozoloba wana nani akoya kochange maloba epa nani ah je, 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 je sais pas nayebi te oyo wana bozoloba ochange maloba nani bachantal yango baza mibale eh? eh le mosusu baza mibale le mosusu bachantal baza mibale le mosusu eza na chantal moko ya bourrique ya lokolo combinaison ou bien Chantal ya mama paradis ozela na ya tapote live attendez ozela na Oui, mais déranger na moyen te. Ya tapote live. Oh, wana bozolo ba changer maloba nani oh. Nalobi eh, peuple congolais. Non, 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 va là-bas, baisse ta volume. On tapote live, s'il vous plaît. Non, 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 il y a Douma. Oh, Travis, va là-bas, arrête de taper le drum ici. Oh. Yeah, yeah, live is not tapoter. Yo. Oyo wana bozoloba ke aye ko esika kaka botie yango wana biloko wana botie wana na obi eh. Oyo azoloba ke aye ko changer maloba. Alobaki bozonga na ba page po biso bakataka biso ndambu ndambu ba page babombelaka biso biloko na banque bozonga na ba page na ba video nasalaki mokolo wana po bo comprendre ke bolandaka bourrique bino po ba ba bourrique en fait nalobaki boye na, na, je le répète ata tosali 4 ans na répéter même chose yo police akangaka bino oke lolo olobi makambo mosusu na audience lobi okoloba ye bakangi yo nalobaki boye lokolo combinaison ngai nalobi ngai bo boyoki te oh natie mutu te to tapote live s'il vous plaît deux minutes à tapotage merci bosécurise nga live eza déclaré bolingaka soki na ye nafungoli na oteka banzungu na ngai nasala bapublicité bolingela ngai na makambo oyo te naza mwana mabe na makambo oyo bolingelaka nga te na ye nasolaka mafi moko ya salite bisu basubi na butu nyonso asubisubi moto ya mai bolingela nga na makambo te ya bosécurise nga live 1 million pardon yaya botiela nga 1 million de j'aime mpo live ezala sécurise 1 million de j'aime ngai nayaki koloba boye ngamu nakimbisi ye ngai nalobi mutu te ko oh, mais je le répète ngamu nakimisaki ye concert ya wera eza ngai ko oh. mais na ebandeli awa le concert batieli biso libaya pa vie na biso ngiama abeta na ebandeli aye kosala bavantard awa na oke concert azalaki na projet akende concert ayaki te mpo na nga et je le confirme et je le dis et je le répète ayaki te mpo nayebisaki ye ke petit yaka na lakisa nde bakendaka concert nayebisaki te ke petit yaka nabeta yo te oh, boza babourike nalobaki petit yaka nalakisa yo nde balataka na bomo na forme nalobaki nde bongo pa bobimisela nga video oyo nalobaki neke yaka concert na kobeta yo bobimisa ngo bobimisa te oh, bobimisa ngo te biso eloko ebombamaka te je mets ma tête à couper bobimisela nga video oyo nazoloba ke yaka concert na kobeto na concert eza te video ezali ke yaka na olakisa yo petit na obeto na forme ezali sikoyo nga mpe nayebisi ye nga kuna epa wera na epa fere na koya nga nakimisaki yo na territoire na ngai yo mpe kimisa nga na territoire na yo na sens ke yebisa nga naya te me nga nakoya nga alobi mama obeta te so nalobaki kobeta na ngai naye na repete nakobanga nani nakobanga nani eloko ya salite wana ngai nakende kobanga eloko wana vraiment ah vous prenez les gens pour vous en, en tout cas franchement franchement ambedi donc yo moni bagrimace wana ya 1000 euro wana ozwa 1000 euro tobetana ngai no tete à tete ya kosala yango no na paris naza na droit kobunda na étranger te Meme na Paris mpe naza na droit obunda te. Oyebi naloba yango nga moko wana repetaka yango awa. Naza na problème na tribunal. Esika bitumba eza na kozala te. Naza na contrôle judiciaire. Nayebisa yo te. Mais soki oye na Paris, na obunda na yo, mpo eza mboka na nga. Yo kobeta nga jamais mbata na tiki na otala. Même juge aloba non, a se défendre na raison. Mais kuna na concert, ata oye face à face nango osala eloko te petit. Petit yoka na biso ta kepta petit keba bato bobeta na bango bakede na nkaka. Grimace bana banguba keba yo. Yo ko grimace nga te hein. Wana grimace yo kosala nga te, yo kopesa nga ni mise en garde na Belgique petit. Jamais tu okufa petit. Tu okufa bela musu tu ozwa doki bela musu tu ba refoulé yo. Tinga pe na kota mabele petit ko revara ngo te. Ko revara ngo te yo lokolo combinaison ko pesa nga mise en garde ko kota Belgique te tu rêves pas. Juge kuta pekisa nga naza na interdiction ya ko voyager te mais na kota ka Belgique. Tala kaka na kokaka l'état na kota ka Belgique. Week-end oyo te ozoya na oza na Bruxelles. Omonaka mpe na kosala live, le nazo na convoiturage, le nazo kita na okepa tata na nga. Osala eloko te petit na nga. Wana osala te. Osala eloko te. Yo, kosa bato obeta na bango Coca-Cola. Hiko, hika, hila. Ngosala na nga jeoli. Yo, obeta obina na nga mini kaule na nzela. Yo, kosa bapatu na yo kosaka ngai. Meka na yango ata lelo ya kaka ya Chantal na pesa interdiction okota Bruxelles te. Meka yango ata lelo. O comprendre que na nile na fête nazalaki nango samedi na koti Bruxelles. O comprendre. Na nile na journée de la femme na ye Bruxelles mpo na yo. Naza na interdiction na koko voyager te. Mpo nazalaka na makambo na leta me nayaka na sikoka kutu na sikoka kutu leta na ye Bruxelles. Oyo kutu mbila akangi ngai fo babenga juge koto oyo akoti kuna ndenge nini mpo naza na interdiction. Avant nakota Bruxelles fo nabenga avocat, avocat akomeli juge. Oyebi te? Siko ngai nakendaka bongo oza sikoyo nde nazala nakendaka ba Suisse, ba Bruxelles mpo soki mbila ye tosola na na doki. Eh, mbila ye tosona mwana poto bongo yo eloko ya salite yo yo ko interdit nga eloko moko yo ko interdit nga concert yo yo ko interdit nga concert ome na kufi quoi me na kati mutu quoi yo me nga na interdiraki oyaki tokimaki nga mpo ozalaki na forme olata te petit na ngai sapato ya ngwanzo yango ebimisela nga badolce gabana wana ebimaka na bachasse ya makasi ya mafuta mosaka lokola na makolo na yo Eh petit, nabaki yaka na bomo na forme na lakso ndenge eh ndenge ndenge balataka na concert. Bobimisela nga video elaki nabaki yaka na kobeta yo te. Nabe mambwana te. Mpo nazalaka na ba menace ya bitumba te. Na kokasa te la mosusu na kute no face à face nango obeti nga mbata na kotika yo petit na kokota yo comprendre te. Ekozala moko na boloko moko na prison. Moko na hôpital moko na prison. Kokasa te petit molayi ekosa yo te. Molayi okotama. Komeka te. Boloko nga liboso seke na okende nde pa na yo. Okotikala na elembo. Na otika bongo te yaya. Komeka te. Kosala ba jeu wana kutu te. Moto akosa yo te. Ke omoni nga oye na loyenge petit. Na bwaka yo na crachat. Pwa na bwakeli yo. Komeka te. Nazalaka na esprit moso na siliki petit nango okoka nga te. Ata boza 20. Okoka te. Komeka lisumu wana te na vino mobimba. Bakoyina nga na mokili. Komeka te. Charlotte oyina nga vie mobimba. Komeka te yaya. Na ndima na kata ata musisa lokolo eh, otambola lisusu te nga na na boloko na obima. Komeka te. Kosala lisumu wana te. Mpo na miyebi nde nazalaka. Na miyebi ma nde naza nazalaka na interdiction bitumba. Nakobunda na ngai te mpo nalukaka mpe likambo te. Me kofinga na kofinga kitoko mpe na koganye okoka te. Kosala lisumu wana te na vie. Concert na kozala yo moko fosala likambo yango ongo futa bato mbo point totya totya 1000 euro 1000 euro point te ngai ketya 1000 euro pana ya kaka esika ngai navandi esika ngai na kozala mpo ngai na concert nazalaka esika bakonzi baza esika famille eza yo yaka kotinda mutu te yo yaka namono liboso na ngai sala je moko okoregrete charlotte okoregrete ovi mobimba Charlotte ako regretter yo mama. Nazo loba ngo te. Bozwa koto opesa avocat na yo. Sala erreur wana mona ngai yaka na loyenge petit. Mami mwana noso akoli aoyina bana na nga. Oyoki lo nayebisi yo kanga ngo na motu moni grimace na yo ngosala ba mono ngai soki nini na kati ya mai kuna kuna kindoki esika toloka okoka te lopele eleki kilo Osalaka trajet mais okoka ko nager te. Komeka lisumu wana te yaya. Komeka te vraiment. Kolinga esalama epai na yo te ko regretter yaya. Moni mulayi wana ozokosa ko regretter. Nakokata mosisa lokolo nazoyebisa yo otambola lisusu te na vie na yo. Ekanga esika okende kopesa avocat na yo. Kosala lisumu wana te. Po bino boza bafia ba sentiment omoni bato neti ye chandali wana yo olobaki boye yaka nanu. Petit na ndotalo kabe na ozolo proche. Po nga nayebi loi nazelaka moto azobanda. Pe meme na Belgique même awa. Leur juge akotuna c'est qui qui elle avait commencé? C'est elle. Yaya, OK perte. 6 mois, 2 ans libanda. Eh. Libanda. Yo vraiment OK perte. Okomi na beki. Tuna bato bakoma na babeki. Bakota babima, mais yo tika lima botala. Ki mama la Chine silo oza lila beki na kato musisa lokolo komeka te. Na lia yo. Bakanda batutu basalanga na vie osuka nde pala. Omoni traumatisme oyo nazwa na vie. Yo nde mna kotraumatize yo. Sala jana te. Koya kolakisa te giyanke yakanga na kota na kota. Futa batu mbongo baya. Yo nde musisa lokolo moto ekokata nao. Yo. Petit okosaka. Omoni ba grimace nyonso lokosaka. Tina na bato na concert na mona baye babeti nga. Omona nga na pata ndako na tonga. Otuna sango na nga te. Yo. Otuna sango te eh. Okomona nga na porte ya ndako no na tongo petit. Sala grimace wana te. Sala grimace wana nga nazwaka train nga nakendaka. Okomona nga liboso ya ndako no na tongo nga nabangaka te omutu mbinga omutu boye. Petit, omona nga ba grimace mpo nayebi ke bato otinda basala eloko te. Nayoka kaka grimace, nayoka kaka babandaki kolu petit, okomona nga na ndako no na tongo petit. Nakobeta na mwana na yo boti. Kosakana na nga te, kosalisa nga ba jeu wana te. Oko comprendre ke bango bana poto na biso bana Kisasa tobundaka bitumba moko différent eza na kati. Oko comprendre petit na ba tele ba obunda na ba rideau oko comprendre petit na nga. Moi ba caméra no lobaka no j'ai des caméras chez moi. Mokolo yango caméra na ekosala te. Sala ba jeu wana ba grimace wana. Moni ba jeu wana. Ba grimace wana ozosala wana. Tozelaka mokolo yango ekoka réalité. Ba pona ozozelaka mokolo yango. Samedi oyo journée de la femme. Samedi oyo wana ya, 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 ya soki le, le 15 nakozala na Bruxelles. Yo kosala no likambo yango te. Yaka te petit. Yaka. Tina ozwa convoiturage ya porte de la chapelle na na live. Tina kiti na gare de midi na na folie live. Tina zo ngana kuna papa nakendaka na train. Tina zo zwa tramway nazo kende na métro diamanté. Nazo kende na Scarbeck, mon papa il habite à Scarbeck. Métro neza diamante. Petit yaka. Yaka okosepela. Nakosepelisa yo. Na bandi na ozonga sous France te bakanga na boloko ya Bruxelles. Baloba baza pe na interdiction awa bakomona a violation à domicile eh, yo nde siko fo ya pana pa papa na nga oko comprendre o comprendre ba jeu bosalaka na lasambo bobunda bitumba te yo mo comprendre ke ata naza molai naza sire na makolo ya mbisi o comprendre eh petit nango comprendre nazo répéter na kokata mosisa lokolo mpe nalobi yango memela avocat sala ba jeu wana yo omoni nga na Bruxelles yo omoni nga na concert yo oyeba jeu na otiko handicapé à vie zwa le parti okende komemela mbila sala ba jeune ozosala na kofutele bato 1000 euro eh? na kofutele 1000 euro moti nazoloba beseke na na assurance moti yodo obaki ke ofutela nga bato 1000 euro totya 1000 euro 1000 euro epa mbila epa juge déjà c'est toi t'as commencé doza na tension moko boye ofuta bato mbongo mpo basala nga mabe petit on a répété na comme so vadio ova na velo nga na olia mbala na olia mwa pomme mwa madesu na olia mwa mbala pomme mwa madesu mokolo pe na ngai esila na bimi mais yo petit vadio mambenda kosala erreur wana te komeka te koyaka ba menace te mpo na obenga yango menace parti na esi nakataki yo bite nga nazalaka na avocat natindelaka makambo bino boyebaka mona nga pepele mosusu wana lokolo poussette na oyo wana mosusu wana molobela baniau aporte nga plainte te tuna so baye bakangi nga deja tokosamba na ye te wala baconvoke nga bazwi nga no batie nga na garde à vue mpo na poto ezalaka bolake no na garde à vue babengi bango tosali confrontation baopola o ma paradis nazalaki na commissariat sulobi kosala baje na te petit na nga koya na grimace na te lokolo combinaison mpo biso nyonso toyoki mpe tokangi parti wana ke toparie 1000 euro 1000 euro siko 1000 euro na nde yo bunda na nga bio kotindela nga bato yo okobunda na nga nde na okata mosisa lokolo okokobunda na nga okobeta nga mbata est ce que deuxième mbata okokosala ngo okoka peti obunda te yo olia nde potopoto to na vitamine na kisasa kindumba nde ebele me bitumba boye oza na bitumba te peti obunda te na olia mabele ya silicone wana osala wana okato motu wana di okoyoka somo okasi ozobunda na vampire nzono ozobunda na motu azalaka na mokili na melio mpe makila sala baje wana tia 1000 euro wana sala yango vraimen so osala yango to ya mwasi te zwa ma 1000 euro wana tindaka bato bakobeta yango ebe yo moko yaka sala yango soki osali yango te petit eh, oza lokola mbisi moko ya mataka kua sala yango nono yo ozoyela nani menace nga yo ozoyela nga menace yo. Eloko oyo sans papier, sans mukanda oyo ozoyela nga menace. Ata kutu ozalaki na mukanda, ozoyela nga menace yo. Yo koyela nga menace ka parti wana natindelaki avocat, avocat alobi voici ka parti wana yo o moto mayele atelemi awa nga azala makambo na tribunal donc nyonso elekaka ekendaka pa avocat tout sauf rien. Nakendaka contrôle judiciaire. Oyebi contrôle judiciaire eza esika bajuge bayeba soki nazali, soki nani azotumbola nga, mboka eza ndenge nini. Juge ayebi nasalaka balive. Eloko wana olingi osala nao, nakotya 1000 euro aparani. Ebemba mama na ye niama yo, ebemba mama na yo. Yoki nde nafingi yo, ebemba mama na yo. Faut vous rigoler avec les gens, bamosaka na bato ya bino. Yo Karine, oyo ekanelanga na Bruxelles, yo opesanga interdiction, yo kopesanga interdiction na concert affaire. Mais toi, t'es folle. Yo moto liboma, ozosala grimace na nani yango? Ozosala grimace na moto apesa yo kavi, olingi ogrimace na nga? Ah, boniko ntango oyaka koloba likambo, avocat aza zwa mpe parti okoloba na kopaya te mbongo na avocat na oyebi soki osali mama na infection, osali eloko moko boye de oza condamné. Yebisa avocat na oyo bilobaloba, bilobaloba. Sikoyo ntango boya baburiki, bokozwa kaka kote na bino. Okate lokolo mosisa, nakokate mpe lokolo mosisa na répété. Aya na baje wana, futa bato mbongo baya kosala, nakokate mosisa lokolo, akotikala endika mpe vi na ye mobimba. Boyebisa ye imbécile nyama, eloko ya solo oyo. Yo kogrimace ngai, yo okotiela nani mbongo? Okotiela nani mbongo yo? Oh, te bafi moko bafaible, yaka koswana, bokokaka te. Obimisi avocat le boswana na moninga sans bitumba, sans nini. Tolakisa no bamatériel bi obonga te, tolakisa no bamatériel yango ozalaka nango ya bo matériel ozalaka nango. Bokendaka na bamenace, nakopaye 1000 euro, yo mpe otya 1000 euro. Yo 1000 euro oza nano na problème kosombela Riata basket. En plus nalobi ye, nga nafingaki mwana te et je le répète, mpo soki nabi nafinga ye, moto akopekisa nga aza te, mais nakosala yango te. Nga napesi na ye fingi mwana te, nabi ke amemaka mwana na ngai sali te. Tomonaka basket ya Riata alataka, tomonaka bosala sembla poani, bomonaka basket ya sali te. Lelo esopi bino. Tala sikoyo Karine, oza mama liboma, tu es folle. Oyo kelakisa biso wana basapata ya Riata yango wana. Hey! Alobi mpe nazalaka désordre, toa désordre to tie sale. Donc yo basapata mwana na modele wana, sapatu ya mwana, mwana moko ka Nzambe apesi yo wana, oyo oboti, oyo okumisaka reine soki princesse, sapatu na modele ndenge obwaka, obwakaka basapatu. Toza na kisasa te ya basapatu neti na nsima, na nsima, na nsima ya porte placard wana. Kuta nabi e ndako yango banda babanda kosala batravaux na baplacard nani esila kaka te. Donc travaux mpe tie na placard esili te. Donc yo eloko obongisaka salon, eh, mwa tapis, mwa nini, eloko obongisa donc likolo naza na chambre. Donc fi moko désormais désordre namona te. Tu es sale. Basapatu oyo ya mwana star, bamama mosusu nalobi na bino te, bamama ye nde biso bata media na tie na nga, tozalaka tellement la gueule, tofingaka bato pour ya bato mosusu, tofingaka bango baleki biso. Ye sikoyo soit disant numéro 1 ese basapato ya mwana kozala modele wana. Mbolina na basapatu to olakisi, namoni sapato ya malongo eza na te. Même na hiver mwana alataka balege na hiver wana nini, baboti baboti wana. Lakisa biso griffe nango eza nini? Eza badior. Ah, mais bébé Rachel alataka badior, eh? Oh, bino boboya bébé Rachel. Oboni ko, oh, boni boye ko bino ko peuple congolais. Oh, bino bosala nini, eh? Mbolina, bimisa no bilamba ya Riata. Grâce Mbizi, rendre nga service. Ça, c'est Maman Paradis Chantal Bolangeso. Grâce Mbizi, la sexy, rendre nga service. Yo Mbolina, bimisa bilamba Riata na placard. Grâce Mbizi bimisa bilamba ya Rachel. Totala nana aleki muninga na ba griffe, totala mwana star alataka ndenge nini, totala nana aleki muninga na bilamba. Toke na défi wana. Mbolina, bimisa no bilamba ya Riata. Mbisi, bimisa bilamba ya nani? Bino fo bokende, boprendre na za mwana mwasi, tinga bana basi bakola. Bokende na bino fo bokende na Grâce Mbizi na forme. Grâce Mbizi, yo fo rendre nga service na mwana mwasi te. Travis, baisse tes sons, s'il te plaît. Na mwana mwasi te. Grâce Mbizi, rendre nga service. Bimisa nga bilamba ya Rachel, s'il vous plaît. Donc na kati ya bilamba ya Riata aza ta na basket ya Dior te, tomoni te. H&M 13 € ballerine ya bata yango na ete esi eliama. Mwana star azalaka bon te. Mwana star so alati basket 4 jours, abwaki, atindeli bato ya secours catholique. Na babasket oyo bimisi ya Rianta, namoni kaka de Adidas, namoni eloko te. Yaya eliama mpe longwa baposo. Bilamba mwana mpe ya star batiaka bongo te. Yo oyebi placard batiaka basapatu te, oyo batiaka bachaussure. Placard batie ba chaussure po classe ozaka na poto te. Yo imbécile fils de mbwa yaka tala awa Travis alata jamais basket ya Zara na vie na ye. Yoka na ye biso nakobimisa longo ata be 100 napesi yo somo na mutu. Yo omoni mwana jamais alata basket jamais alata basket ya Zara. Zara mpe aza, aza, aza marque makasi mais mwana na ngai abotami na poto aza mwana mobali jamais alata basket ya Zara. Omoni oyo Adidas elatamaka deja eh oyo nyonso ya rentrée scolaire oyo ya rentrée scolaire ya mwana ka ya rentrée scolaire oyo nyonso Adidas Adidas omoni biloko ya bana ndenge ezalaka Adidas yo kizengi yaka kizengi yo zala tata na ye nakita na cave nabimiso na bajordan eh, oyoka somo yo yo lelo yelanga materiel ya bilamba ngai nakobomoka na basapatu grâce mbizi bimiselanga bajupe yo comme yo kumisa oza star ah sikoyo oza tozofinga bana te baburiki oyo afingi ariata nafingi ariata te mwana kitoko mama azwaka swa mwana te buriki nike yo yo yaka imbécile yo oza na sapato okolakisa ya malonga ya mwana ngai na kamwe na place otya 1000 euro baboma ngai mpo yo moto olobi nde botya 1000 euro baboma nga mais 1000 euro kosombela mwana basapatu a ah, babo mwana bakolekisela 200 euro kizengi zoba mwana ko balekiselaki ba 1000 euro mwana abetaka bamanto oye te mwana nofo alataka bamanto ya babarberie bamanto ya badior aza mwana star oyebi yango te kizengi mbwa alo bamodérateur baza wapi bacommentaire bazofinga awa kingasani oza wapi awa ah, constance constance mama koko fais moi signe bamodérateur baza wapi awa bo awa kutu bobloke te bobwaka bango mosika leader aza wapi bamodérateur ya compte oyo s'il vous plaît babengi nga ti na telefone kingasani babengi nga ti na telefone bamodérateur baza wapi na compte oyo babengi nga ti kobenga masese aza wapi koko mama sandra sandra bazofinga awa ndenge nini oza modérateur ya compte oyo non Cortance bazofinga be bazomona te babengi nga nde kobenga bamodérateur ya groupe oyo baza merci awa bolongola bango chez Chantal Bola yaya yoko tala oyo alataki lobi yango ozali merci bebe merci bazali bilombe bango wana bazali yo yaka avant na detaye basapata oriental mwana na nga yaka nga na kolinga olata mwana na salite te imbécile yo fia mbanga fia mbanga nyama mino epola nyama munoko solo dongo dongo munoko solo kongo bololo yo yaka tala oyo alataki lobi yango oyo oyo kaka eza ya ne moko eh kaka nde rentrée scolaire ezongi boye zela sikoyo papa na ya oyoka yo peti ake o peti ya world komeka te peti azala na bamanete ya bachachi peti aza na bamanete ya badior peti aza na bamanete ya ba louis vuitton peti keba na ye biso nabotaka mwana mobali moko nzambe apesa na mizaka mpo na ye yaya keba kingasa nalalaka nzala passeport rouge alalaka nzala keba red alalaka nzala tokabolaka mbongo wana katikati mpo basombela peti oforme peti keba l'enfant yeye fille unique oyo kaka ya rentre moko ena nakoti na badete te nano ye na bajordan te na batimerlang mpo yabetaka na batimerlang eh, babasket oyo namonaki ya bamama fo ezala batimerlang muyaka mboka te tufino nyama yo oyo ka nyonso ya rentre ozomona ndenge eza soki mwana awuti classe na pangusi mpo bana bakɔtaka récréation na pangusi na tie na bacarton awa basket ezalaka na carton awa batiaka basket bongo desordre te ozeli mwana babasket naye kosomba lokolo okoyo olokotoko na broncante wana ni marché bato babimisi biloko na bakave wana babasket elasa nde bato babimisi na cave baotekela bato dero dero babasket ala riatan azolata eza biloko ya dero eh ebebi ezalaki ba 13 euro ebebi faut changer ye aza star aza mwana star eh, yo olobaka mwana wana aleki bana bato nyonso te tala sikoyo yanga napangusaki alataka bomwa te salite eza mais napangusi avec na carton soki mwana ye naniki naniki napangusi napangusi eke na carton oyo alataki lobi yango oyo oyo alataki lobi te oyo alataki lobi wapi yango nike na bachaussette kaka na bachaussette alataki lobi tala napangusaki eloko alataki lobi eh, naniki mpo eloko kokota na carton salite te il faut ezala soin il faut ezala maniaque e eh, mama ozomona eh? oyo babasket ya bana poto ariata ofazaka na babasket boye bachinois bakesombele babasket azomanke babasket mwana na nga soki mpo omoni ke bachinois bana mbongo te tindela nga adresse nasombela mwana na nga mwana bata ivi ikuli nasombela ye na fretele babasket mpo biso babasket na poto belemba eyaya moni babasket oyo ezaka ya entrée ya semaine. Oyo eza ya semaine, mona neti lobi mercredi. Ndenge alataki ya Nike, alataki ya Nike mardi, lobi batangaka te. Lobi sikoyo jeudi. Ake na oyo, ake na Adidas. 2 jours Adidas. Ale lundi, azongisi susu mosusu. Mercredi abeti Timberland. Mokolo ya fete alati mosusu. Eyaya, oyo ezaka chaussure ya classe. Oyo eza uniquement ya école. Nano nafungoli te kokima. Awa ba Jordan ezalaka na ndako yaya. Ye moto akutaka cher na ndako na biso na ba basket ezalaka ye biso te. Ayaya, basket ya mwana ezalaka boye. Ngai nakasi okolakisa so ba basket ya ba Adidas ya malonga na placard. Ya soin boye. Mais yo olakisi yango te. Grâce Mbizi s'il te plaît, bimisela nga ba robe ya Rachel. Bimisela nga ba robe ya bébé bébé Rachel, bébé star. Bimisa nazofinga bana te, mais biso toza bamama bamédia, se bozo comprendre, eza guerre ya bamama. Nga aza na mwana mwasi te. Grâce Mbizi, bimiselanga bilamba ya Rachel. Yo Mbolina, bimiselanga bilamba ya bébé na nga Riatao. Totala nani asombelaka mwana ne bilamba mizaka na mbongo. Oh, yo tomonaka Riata alataka bien te. Olingi osala tembe ndenge tomonaka yango te. Mwana alataka bien te. O mwana kitoko malataka bien te. Oh, mwa video wana botie wana, mwana ke classe alati mwa noir et blanc, mais eza ya filtre. Mwana alataka bien te. Mwana Ariata aza na bamanteau ya babarberus te, oyo ya bana mike balataka. Aza na bamanteau ya bakenzo te. Kokende kosomba lelo to bimisa, osoki kosomba ya lelo tokoyeba. Ata ya sika aza nango te. Ka nyonso olakisaka na kifunda wana nde biloko olatisaka mwana star. Kifunda na biloko olatisaka mwana na nga Ariata. Mais mwana biso akozala na bacor. Babasket oyo olakisi biso wana, oyo abata maboma wana, eza biloko abata maboma, biloko totiaka na bacave wana, totiaka yango na bacarton. Kende Kisasa, basket ya mwana neti ezalaka boye. Soki akomi kobeba neti babasket mosusu ya Riata, namoni baposo elongwe, fe kende Kisasa, fe kende Secours catholique. Yo olobaka Riata aza star, mais ozokipe mwana te, ozokipe mwana te. Tomonaka bato bakipaka mwana na bato bakipaka bana te. Wana obimisaki ni mwa ndenge esopi yo. Petit loyenge, petit, avosala likambo, faut réfléchir. Petit ayuma, eh. Yo nata rando eza mondi na yo te. Yo mondi no eza sorcellerie na bapromenade oyo bacamarade oyo na kati ya mai. Petit, oza panique ye. Petit nango oza mama na moto apaniquer. Yo oyaki kotumbola nga abo, oyebaki te nakenda okende boye, kenda korevese yo. Omoni nazo revese yo. Petit, ozanga maîtrise. Okefungola biso baballon, baballon, babroncante wana, broncante tozoka soni te. Babasket yango otyango boye, obwakabwaka yango boye. Donc soki alingi okende classe, ale ozwi yango. Mwana akendaka classe na bilamba chiffonné, bamanteau eza chiffonné. Donc oyeba ta nde barepaselaka mwana bilamba te. Eyaya na place oyo kokofinga nga, zwa ata prendre comment barepasaka elamba mwana, comment banikaka elamba mwana soki awuti classe. Omoni oyo ka na rentrée scolaire, 1, 2, 3, 4, 5 chaussures ka ya rentrée scolaire, po mwana fa changer, po sapatu ya mwana nange ebeba te. Donc soki lundi, mardi alati sapatu moko, mercredi classe ezalaka te, jeudi, vendredi alati mosusu, po mwana nga soki azwataka sapatu moko moko ekotoboka. Po mwana soki alati sapatu moko etoboka, yango mwana aza na combien de chaussures? Parce que eza ya lundi ti vendredi, donc azokabola. Lelo abeti de, lobi alati de, mais ya feti mpe mosusu eza ye na feti akendaka na baTimberland, batim. Oyebi yango le mosusu, oyebi te tim, oyebi yango te. Nalakisa yo baTimberland ya bana mpo le mosusu oyebi te. Tu connais ou tu connais pas? Dis-moi, le mosusu tu connais pas Timberland yango. Travis eza eza na tala soki eza, soki eza na esika tata na ye akanga bachaussure neti eza na tala soki eza yo nana tala soki tim ya petit eza wa mponga mo mama ko batim tim ne eza. Zela no, zela Timberland ya petit eza. Zela petit, kokima te, ezala wana. Yo zala wana, buriki, zala wana, zela papa na ye na so baTimberland na baJordan. Buriki, zela papa ya, zela, zela, po ye nde moto asokipa biloko ya mwana na ye. Tikotala na bacarton, bacarton, placard na ye soki ezalaka na clé wana, soko atie po ye alinga so mwana azobima. Donc petit, eh, petit word, yo sikoyo soi-disant mwana star, po biso tokumisaka bana na biso te. Biso kuso mwana ye na caméra na kimisi ye. Ah, va là-bas, va là-bas, mais Merci maman. C'est trop de Quoi avec le chargeur? Hein? Oh! Hey, hey, hey. Totapote live, tosola mboka, tosola vérité. Bakifunda na oyo kolakisa nga lobi ya broncante. Ariata alataka basapato wana, okotika na kati ya basapato wana. Mwa mwa moso wa motema mabe, eh? Oza na motema mabe na place okomandaka biloko na Turquie, basapato no bakangaka na bachasse, mais kota na ligal, sombela mwana basapato ya kitoko, eh? Yo mwana star azolata H&M, sapato H&M ya 13 euro. Mwana star, non, tika biso bana na biso balataka basapato ba H&M, mais yo te. Yo bébé Arianta, ofalataka baDior. Ba Gucci. Natikali komona ni Dior na biloko olakisaki ni Gucci. Ya koko somba lelo te. Soko sombi lelo tokoyeba osombi sikoyo. Omoni ndenge esopi yo eh. De biloko olatisaka mwana ikuli nde yango wana. Ba sapatu mo ba botte mo se elongo ba poso epolela mbula se ebeba obwaki tu es sale eh. Ye ya falo tiela biso ngo te eza bien range boye eza bien range boye te oza sale fille ba drap chiffonné mwana bilamba akendaka nango classe chiffonné mwana azanga soin mwana kitoko bongo beauté bongo bapesi ye pa mama moko ya salite bongo yo oza moto ya mai ozala soin ndenge nini oza moto ya humidité babilako nabi e bongo bilamba ya, ya, ya tao olakisi biso te tomonaka grace mbizi asalaka tele réalité alakisaka chambre mwana heure nyonso bilamba butiki yaya bino bobota bana basi mais yo mwana no ndenge okumisaka aza star fa aza lokola rachel nga mona azo confirme c'est bébé rachel qui est star bébé rachel nde bazwaka soin na ye ya kolatisa ye tomonaka toza na misu ya ya eya teke nazokotela grace mbisi nakotela ete mpo ye mpe soki ameki na kopupula ye boyebi ti mais bébé wana azalaka soin hein rachel wana azalaka soin namona jamais grace mbizi azosala video ya, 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 ya rachel azokumisa tata na rachel o oh, rachel ye moko abetaka tolo yo sikoyo okumisaka evi r nyonso ofingaka evi kuli bongo mwana na azolata bongo nde soit diza mwana aza na tata soit diza grace mbizi abotaka mwana babala ye te yo babala yo mpo na riatao bongo mwana yango babala ye bolatisaka nde modele ya salite bongo mwana kitoko bongo lokola riatao yaya oyo bolatisa mwana te ko kabela epa chinois moko alatisa ye ko yaya oyebi te oyoki soni te placard kute tala placard yo placard fo olakisa biso yango bien te eza na betagere te betagere ebukana mais yo ndako yango travaux kosila mokolo nini ko yaya eh donc na betagere mpe ndenge ebuka wana eza kaka travaux ezosila te na ndako placard esika otielaka biloko ya mwana obwakaka biloko ya mwana bongo desordre oklaselaka mwana te aya na poto tozalaka na bameuble esika batiaka bachaussure otie chaussure okangi ofi otielaka mwana chaussure ye na ye ye na ye donc mwana na mpe soki otebi okebi te akendaka klasi losapatu moko ya maro sapatu moko ya maro eza marke moko te donc tie mwana makolo mabata mwana ke klasi akendaka classe salite yaya tomona na bavideo tomona manto wana alataka ya bana 10 ans mwana akendaka salite bafingi ariata o te balobi ariata aza mwana kitoko me moto abokolaki bourike oyoki soni te yo mbolina ozoyoka soni te lokolo combinaison mwana sapato ya bongo placard ya bongo e hey, yaya basalaka bongo te yaya basalaka bongo te okomisa chambre mwana lokola salle de jouer yo ozokasa nini wana nde wana nde world world ezalaka bongo te chambre mwana ekozala salle de jouer te mwana fo alala respire na ekole deja na crèche amonaka bajoue ya na ndako chambre mwana ekoma salle de jouer mama oyebi makambo ya bana te vanda nie ko yaya yaka balakisa yo wana nde biloko elakisaki nga lobi fi moko panique mais avo filme.